mokile kelama esalima mibuhe bele olelo ye banite bande ko balandi ya vuva mu télévision ba bozuli susu di bapo ya kolanda biso na mokolo malope na ngonga ona dila chaîne na bino vuva mu télévision etando ya bonsomi ya baindo etando ya bolamusi baindo na pongi etando ya bwani ape mayele ya baindo bisika nyonso yebino bozwami na kolanda émission na bino mokolo malelo oyo koyaka kokata mabota na bino na tina ya kotangisa bino calendrier africain oyo ezali bongo bokoko na biso baindo bozali kolanda biso awa na kati ya République démocratique du Congo to pe kuna libanda ya mboka totondi bino botondi pe topesi bino bambote ya ebele to bosani te kopesa mbote na ndengwa jika kali bazali kolanda biso uta neteni ya Goma matono mingi émission na bino mokolo malelo ekoyaka pona kotangisa bino manaka ya baindo tala mokolo malelo esengi toyeba ete na manaka na biso baindo tozali bongo mokolo mwankenge mwazomi na sanza na biso kaka sanza ya sambo na bopemi na biso tokotaki bongo bopemi ya misato mobu monkama na tuku misato na mibale pene eleko na biso ya mibale oyo ezali kaka eleko ya kianzu koyelela bongo manaka na biso soki tokobalisa yango na manaka bapaya mokolo mwalelo tozali bongo samedi le 20 mars 2021 kasi yambo tokota bongo na événement du jour na biso ya mokolo mwalelo tokoannonce bino mpona koyeba ete mokolo mwalelo ezali bongo naissance ya tombotama ya directeur général na biso na kati ya vuva mu télévision DG Nkwamambo ya liboso topesi bino no bambote ebele elongo na libota mobimba bisika bozali kasi mpona ba événement du jour na biso mokolo mwa lelo esengi toyeba ete lelo le 20 mars 1994 kati na religion africaine to lisanga vuvamu tozali kokundola eleki bongo mibu tuku mibale na sambo to pe bongo 27 ans utawana lisanga ya vuvamu ebimaki ebotamaki ezali bongo mokolo ya lelo nde baindo na molongo mobimba na kati ya religion africaine na kati ya lisanga ya vuvamu vutuka mfumu kimbango na nzela ya nensongi ya ndila tozali kokundola lelo 27e anniversaire ya naissance ya lisanga na biso vuvamu o lelo na ekomi religion africaine ebotamaki mokolo mwa lelo nde bokolanda bongo bandimbola na yango penza na ba émission oyo ekolanda sima ekoleka lelo ekoleka pe lisusu sima ya tango mpona koyeba penza vuvamu euti wapi ebandaki ndenge nini kino tokoma lelo esika tokomi yango topesi bavutuka banso bazalaki na ebandeli toye sima tozali biso banso na kati ya kobunda etumba bambote mpe bosepeli mbotama elamu ya lisanga na biso ya vuvamu bambotama yango ebalani mpe lisusu mbotama yango ya vuvamu ebalani mpe lisusu tokute koloba na mbotama ya directeur général ya chaîne na biso vuvamu télévision Tata Kwamambo bango mpe lisusu babotama bango mokolo mwa lelo nde toprofite mpe tokei kotombela bango mpe lisusu bambotama elamu na kati ya sanza ya babikisi toali kosepela se kosepela mbotama elamu na bino DG na biso bisika bozali tata mokela kanisela bino abakisela bino mikolo ebele na bomoi na ntina ete bokokisa mai oyo boyaki na yango mokili yango tokoba na bambotama mosusu tosepela nano mbotama na bino DG na biso balingi balakisa bango bazaba nani balingi bamimona bango bazaba nani po makambo oyo babandi yango lelo te depuis la nuit des temps balinga moto mwindo te ti lelo basolakisa ngo na polele bango tu bazosala yango na polele soki eza moto mwindo bakosangele na polele soki eza black man bakobeta ye na polele bakitisaka biso balingaka tomata te basekisaka biso matono mingi bandeko banda vuvamu télévision wana touti kosepela bongo mbotama wana mokambi Nkwamambo directeur général ya chaîne na biso topesi bino bambote sima kolonga na biso na plateau oyo tozoyambala moko kuna mpona kosepela mbotama yango tosengi
bilubu pena ezala ya kobongisama po biso toliaka mwa mingi mbotama elamu na bino DG tokoki kotombela lisusu mbotama elamu epai ya ndeko na biso na kati etumba elobi kwa baindo nkengi monene na kombo ya tata Mazengo Bilungu bisika bozali totombeli bino ba mbotama elamu ya tata kanisela bino abakisela bino pe lisusu mikolo ebele na kati ya bomoi na tina ete bokokisama ebosele koyena yango na mokili totombeli pe lisusu mbotama elamu epai ya mbasi na biso tata Niema Mvumbi bango basali bongo mbasi ya directeur ya cabinet ya Nelson Jantia tata Mvumbi Niema mbasi na bango tata Niema Mvumbi totombe na bino ba mbotama elamu elongona nengwa luzolo tala kaka toyebi ke lokwa mbotama ya mbasi eza seke ba gudanze to ba jiwana tokomela ngo lisusu pona kosepela mbotama ya mbasi na biso totombe na bino ba mbotama elamu totiki na nesika na bandeko na biso ya régie to sepela elongo ba mbotama ya mokolo mwali Matono mingi bandeko balandi avo mu télévision to wuti bongo lisusu ko kembela ba mbotama elamu ya bandeko na biso ba banso ba botay mokolo malilo biso ba tolina bandako na kati ya sanza ya babikisi otoli ko sepela tango so ba mbotama to betela bango maboko to betela bango milolo to pesa bango mapamboli na tina ete tata akanisela bango basimba libende lokolo ba botami na sanza ya babikisi botama elamu na bino bayaya tokonika bolaka pona tina ya kokabola pe bisengo na bino soki to longwa to yepa ne mazengo so ndonge pa déjà to kepa ne mazengo to ngepa ne mazengo to kekuna na kasavu yepa ya directeur ya cabinet na biso poto sepela so ba botama ya bandeko na biso bolengela kaka na koyamba biso matono mingi bandeko balanda fomu television na kati ya bisengo ya mbotama ya babikisi na kati ya bisengo ya mbotama ya vuvamu na kati ya bisengo ya mbotama ya DG na biso pe ya bandeko nyonso babotama mokolo mwalelo tala émission na biso ebendi suka kasi yango tokabona biso na bino tokena lokuna na iteni ya régie totala élément nini oyo babongiseli biso na mokolo mwalelo lokola video du jour tolanda kotomeka kolimbolela bino baetape tolekeli na bomoi mpo lelo ti totelemi boye bato mosusu bakokanisa ete tozosala mosala oyo lokola paster ayekolaki kelkeba te olongo oyo osali te sango eza sango ya kobotama badetail eza ya ebele ngokande eza moke. Alors, si vous avez bino, yango wana oyo eyelaka biso na veni victoire na 1985 ndenge nini tata mokeli abolelaka mokili ndenge wana tobali kotangisa bato bandeko babali koya totekisi biloko ya ndako mpo na ele materiel ekoka kosala
Mais parce que comprendre le matériel wana te bayindo tokandi kosala babikoti tokandi kosala bilamba mpo bagene ntango kozoya ndenge kaka kozoya wana kovutuka mbala moko bali koyekola kosala mpona biso moko bisala mo ya maboko ezalaki tozosala bajouwe tozosala bamituka ya bajouwe tozosala bandeko azinga na koko kilolo batondo bango kuna bazoyekola sikoyo dactylographie bakoko kopetona batata fundu tozolakisa bango sérigraphie bongo mosusu tozosala na mosusu batonga bilamba bagene bazoya don ndenge ozofutuka bolingo ozala kaka ndenge ozofutuka mbala moko mosala tosoko otangi siku mpo tobandaki kosala bongo tokotanga tokoti biloko tokotanga 10 heures obali koyekola misala matono mingi bandeko banda vo mu télévision ya solo ntango nyonso toyebisaka bino botikalaka branche na chaîne na bino vuva mu télévision po ezali chaîne ya liboso ya baindo chaîne ya yambo ya baindo ya bolamusi makanisi ya baindo mpe ya mayele ya bwana ya baindo na nyonso tolekiselaka bino ezalaka na ntina ya kokumbela bino mateya tozongisi matondo mingi na bino bapesaki biso liso na bino na ntina ya kolanda émission mokolo mwa lelo soki bomonaki biso tobimi kitoko liboso ya bandako tozongisa matondo epai ya tata timba siluvundi superlatif bango nde basimbaki bongo eteni ya kamera mpona nini te na basungaki biso na plateau na biso ya mokolo mwa lelo toli bongo na tata kuba elongo bongo na tata itoli totondi bino botondi bino banso tobosani te kopesa mbote na tata mpembele zabanto bisika bozali bambotama elamu na bino ya kosepela botama ya vuvamu mpe bisengo na bisengo toyebiki lelo ekoyinda mpo nini te tobosana tata mambote nkumba elongo na bandeko banso tolaka na bango elongo tombeli bino mpenza bosepeli mbotama elamu ya vuvamu oyo ezali bongo lisanga na biso ya bokoko mpe lisanga na biso ya bayini matono mingi tokutani mpo na biso na bino na mikolo bizali koya kenge elamu na mabota na bino. Utamokile kelama, usalima mibu hebele, olelo ye banite.